Bienvenue à Saphir Hotel, un cadre VIP, propre et reposant au grand carrefour de Kinshasa, avec un service d'accueil digne de vous. Plusieurs catégories de chambres et appartements climatisés avec Wi-Fi et TV plus décodeur aux prix incroyables. Petit déjeuner y compris dans son restaurant aux spécialités congolaises et étrangères. Ouvert à tout le monde avec une réduction de prix pour les clients qui séjournent à l'hôtel. Notre adresse, A4 avenue Ikelemba, quartier Matonge, commune de Kalamu. Téléphone 099 991 74 21 81 600 8000. Hôtel Saphir, beau cadre, bel emplacement, bon prix et beaucoup d'avantages. Bienvenue à tous. Mbote na bino nyonso balandi ya Posolo na Politike, esika bozali, bozwami na Kinshasa, bozwami na Kamina, na Lubumbashi, na Congo Central, esika boza kolanda biso na Sara TV. Merci na bino bozwami na Beni, na Butembo, boza kolanda biso na Radio Momble, boza na Lubumbashi, boza na libanda ya mboka, bozali ebele ebele boza kolanda Bosolo na Politike. Merci na bino po ete bozali fidèle. Jeudi 7 mai 2020, jeudi mokolo oyo bandeko ya bazuzi babengisi Israel Mutombo, Yves Buya, Edmond Izuba, bajournaliste misato, bakende korépondre na makambo oyo assemblée provinciale ya ville ya Kinshasa ezali koreprocher na bango. Ndenge ezalaki prévu, ekosalema bongo, bajournaliste bakokende lelo kuna. Merci na bino nyonso mpona basoutien, boza kobenga biso, baavocat, bandeko balandi ya Boso na Politike, basali na Nzambe. Merci mpona baprière na bino, merci mpona basoutien na bino. Toza na état de droit, tokodéroger na baprincipe ya état de droit te. Israel Mutombo, Yves Buya, Edmond Izuba bakokende na minute oyo, baa na nzela, parce que c'était prévu bazala kuna na 11 heures. Donc je crois que yako basi bakomi. Merci. Nayebi ete mingi bakokota Gombe te. Soki ezalaki na 4e rue, bato bangai bazala ebele. Eza na arke ya Kinshasa Gombe, donc bakokota ezali te, mais de loin bosambela mpo na biso, ekozala eloko moko malamu. Mais avant ke nasala nini nyonso, communiqué moko ya UNPC kaka na kati ya na compte ya dossier wana. Union nationale de la presse congolaise, autorité d'autorégulation des professionnels des médias, a commis boye communiqué de presse. Le président de l'Union nationale de la presse du Congo suit avec une attention soutenue la plainte que les membres du bureau de l'Assemblée provinciale de Kinshasa ont déposée au parquet près la cour d'appel de Kinshasa Gombe contre le journaliste Edmond Izuba, Yves Bouya, Israël Mutombo, dont la première audience est prévue pour ce jeudi 7 mai 2020. Encore une fois, le président de l'Union nationale de la presse du Congo réitère sa demande à Godé Mpoyi et à ses collaborateurs de retirer leur plainte en justice pour l'aiguiller vers l'UNPC en tant qu'autorité de régulation des professionnels des médias, fait à Kinshasa le 7 mai 2020. Président national Kasonga Chilunde. Je crois que communiqué yango wana bomoni, oyo ezali UNPC nde akomi yango. Na kosala bacommentaire mingi te mpo na jeudi ya lelo. Au moins trois thèmes eza na table na biso. Tokolobela passage ya premier ministre na quelques membres ya gouvernement lobi na Assemblée nationale. Boyebi ke ezalaki sur invitation ya honorable Françoise Ekuye, oyo asalaki question d'actualité mpona koyeba ndenge nini coronavirus ezali géré, ndenge nini équipe ya riposte eza kosala mosala nango. Tokobeta lisolo ya likambo ya caisse de solidarité oyo mokolo alobi chef de l'État autaki konommer bamembre ya coordination ya sika après refus ya basali na Nzambe. Pourquoi likambo wana? Et puis tokosukisa na gestion ya République démocratique du Congo après COVID-19. Est ce que eloko oyo ekosala mandat mobimba Félix Tshisekedi na ntango etikali, mpo koyoka makambo elobamaki lobi comme si to coronavirus eza eloko moko ya kobosana sikoyo te? Pour ce faire, jeudi ya lelo toza bongo na bingambe mibali misato. Toza na mwana mboka Alain Bolodjwa. Boni yo, ndeko? Mbote, en tout cas merci pour l'invitation et puis napesi mbote na bacodébatteur na ngai. Merci. Aristote Ngarimi, boni yo? Malamu ndeko, nasepeli su mpo na invitation, merci. Mais tika ngai nano nakabola makanisi na ngai na ndeko Sango oyo lelo babengi epai ya banzunzi, bakende kotuna ye mituna. Ndeko Sango Israel Mutombo, yeba esika ozali, tozali no elongo, tozali kosunga yo. Tokotia yo maboko mpo kende liboso. Toyebi osalaka mosala no malamu, oza na likambo na moto te. Tika kende yoka sola na bango, et puis na nsima peuple congolais aza na yo. Peuple congolais, nasengi bango bayeba kosoutenir ndeko Israel Mutombo. Merci. Merci Aristote Ngarimi. Ndeko Diabanza, état de droit, hein, boni? Merci beaucoup nakopesanga réellement invitation na ya lelo koassister, koparticiper na émission na yo. Mbote na bato bazolanda biso, mbote na baco-débatteur, et j'estime quelque part de cœur avec Sango. Mais toutefois, ce que nous voulons réellement pour na mboka na biso eza état de droit. Na dossier oyo, droit elobama. Tovivre te makambo to vivre la fois passée. Cour constitutionnelle a s'est prononcé, mais to remarqué, il y a des gens oyo ba se permettaki ya osala même média, baloba que arrêt ya cour ekos'appliquer te. J'estime quelque part, nous tous, nous devons apprendre. Mboka oyo, na place oyo tozolinga tomema yango, toza na besoin ya komona mboka mosusu oyo moto moko te aza likolo ya mibeko. Merci. État de droit eza ekolo oyo tokoti ya sika. Oza na 70 ans, oza na 97 ans, état de droit, biso nyonso ekolo yango tokoti yango mbala moko. Donc moto na mingi aza na expérience koleka bakongole mosusu aza te. Tozokende yango biso nyonso maleme maleme. Donc le respect des textes nde eprime, basentiment na biso eza likolo nango te. Quelques informations na Congo: chef de l'État azovisiter quelques hôpitaux, je m'excuse, oyo esika bandeko oyo babeli COVID-19 bazali interné. Chef d'État azovisiter. Toyebi ke likambo ya prise en charge ezobeta mwa masolo mingi. Chef d'État alingi amona ye moko, au-delà ya masolo ya bacongolais oyo baza koyebisa ye, ye moko amona ndenge makambo yango eza kosalema. Bandeko bakongolais bautaki Dubai oyo bazalaki logé na hôtel Labyrinthe, je crois que presse moya kotiela ngai illustration, oyo bautaki Dubai, balobi basalaki déjà 14 jours. Mokolo alobi base décidaki babima bango moko, bayebi bakotuna su mutu te. Tala bango observation, 14 jours ekoki. Hier mercredi 6 mai, base décidaki babimi na bango. Je crois que bandeko na plateau bakomi kosala wa quelques commentaires sur ça, likambo ya gestion oyo etali bato oyo bauti libanda, oyo faut baotiaka bango na quarantaine. Comment est ce que bandeko wana baza gérer? Hier, il y a eu des nominations, plutôt des ordonnances: nomination ya bamembre ya conseil économique et puis nomination ya bamembre ya coordination ya caisse de solidarité. Tosukisa na information ya ministère ya économie, communiqué officiel numéro 0012/KB/ ministère économie nationale. Na épargné bino makambo mosusu. Madame Makasi ya Bandumbola Mbongo, ministre de l'Économie nationale, porte à la connaissance de l'opinion nationale la signature ce mardi 5 mai 2020 des arrêtés portant révision à la baisse des prix des produits pétroliers sur l'ensemble du territoire national, applicable à partir du jeudi 7 mai 2020 de la manière ci-après. Donc communiqué elingi eloba boye: à partir ya jeudi ya lelo, prix ya baproduit pétrolier ekiti. Baproduit pétrolier ezalaka mingi carburant, oyo tobengisa kobenga mingi ya carburant oyo mazout, ekiti. Na zone ouest, donc zone ya Kinshasa, essence, prix nango ya kala ezalaki 240 240 000, non, 2400, 2400, 2200. 40. 2240 prix nango ya kala. Ekomi sikoyo, prix nango ya ekomi 1995, donc réduction esalami ya 240 francs. Gasoil ezalaki 200 2230, prix nango ya sika ekomi 1985, réduction epesalami ya 240. Et puis jet A1 ezalaki na 1982, prix nango ya sika ekomi 1882, réduction esalami ya 799 francs congolais. Na zone est, essence ezalaki na 1810, ekiti na 1500, réduction esalami ya 310. Gasoil ezalaki ya 1820, ekomi na 1540, réduction esalami ya 280. Jet A1 ezalaki ya 2236, ekomi na 1777, réduction esalami ya 468. Na zone sud, essence ezalaki na 1760, prix nango ya sika ekomi 1390, réduction esalami ya 770. Gasoil ezalaki ya 1770, 1750, ekomi na 1450, réduction ya 300 francs. Jet A1 ezalaki na 2168, ekomi na 1147, réduction ya 520. Wana ezali baprix ya sika ya carburant na mboka na biso. Je Soit que ndeko mwa réduction ya carburant, ça va permettre à ce que pendant la période ya Covid-19 et que bato basentir mwa allègement peut-être, parce que prix ya denrée alimentaire ezalaka plus influençable aussi na prix ya produit pétrolier. Bon, ndeko na ngai, eloko ya liboso, avant na répondre na question na yo, nalingi na rappeler na Bacongolais que bandeko na biso bajournaliste oyo bazali convoqué, c'est justement parce que bato oyo bazali kodiriger mboka, en commençant par bandeko na biso ya UDPS na bato na ndeko na biso ya PPRD, bango nde baconvoquer bango. E na kati wana balingi kopekisa baninga baloba be badénonçaka makambo eza kosala mabe. La gestion ya province, mutu nyonso ayebi ke ezali géré mabe, mais baboyi baloba. Province ya Kinshasa, ndeko na ngai, mboka Congo ezali mal géré, balingi bato baloba te. Nous sommes solidaires na bandeko nyonso bazali convoqué. Tozali koyebisa na bato oyo bazali na nsima ya likambo wana, boyebake tokotala bino. Soki tomoni jugement ezali plus politique, tokoréagir. Par rapport ya cas wana, ndeko na ngai, la structure de prix ya bacarburant ezali na bacomposante ebele, il y a plusieurs variables. Soki okei na niveau international, ntango tobandi kosomba na 2240, prix ya baril ekomaki deja na ba 120. Tozalaki entre 90 à 120 $ na baril. Lelo oyo tozoyoka na marché ekomi pratiquement moins de 50, ce qui veut dire que baisse na bango ezali proportionnelle na prix sur le marché international te. C'est vrai que bato bakosepela, mais on pouvait connaître moins que ça. Bayebisa biso. Attends, selon Bayebisa biso qu'est-ce qui justifie. Selon yo, lokwa na zone ouest, zone ya Kinshasa, basali baisse moko ya 240. Près de 10%. Eza moke. Eza moke par rapport ya prix sur le marché international. Mpo na yo. Mais babaisse yango ya 10%, pourquoi, alors que sur le plan international baisse eza pratiquement à 50? Bayebisa biso na structure de prix, quels sont les composants, quelles sont les variantes ou les variables oyo eza kojustifier prix wana. En principe nga tozala na la moitié. Une très bonne question. Je crois que baautorité baza kolanda biso. Quelles sont les variables oyo esali ete prix ezala na 1905, 1990? Simplement. Voilà. Ndeko Diabanza, mikolo oyo, c'est vrai, so totali les biens de première nécessité ekomi cher, emati makasi. Est-ce que baisse oyo ya carburant ekopermettre à ce que biloko mpe na wenze mwa moke kita, soki coût ya transport par exemple na baroute ya desserte agricole ekiti, mwa vie allègement, bato bakosentir yango mwa moke, surtout na période ya Covid-19? Eza baseule mesure te. Je crois que le Premier ministre amei kotia en place mpona kobundisa makambo etali prix na contexte ya Covid-19. Il y a aussi ce qu'il faut réellement voir, atali ndenge nini babiloko mosusu ezala exonéré na makambo etali bataxe mpo tobundisa kaka prix. Nous sommes en train de vivre réellement une situation difficile, très difficile, pour contexte oyo tozali. Namoni économie ezotenir te. La plupart des économies ezwi réellement coup. Ralentissement économique eza pratiquement partout et surtout na bazone ya bamboka lokola ya biso ya Afrique oyo tomoni assiette économique eza eloko oyo tovandisa te. L'essentiel ya recette na biso eutaka na fiscalité. Il fallait nécessairement, na contexte oyo, bamesure eya po eaccompagner, emeka ko porter solution na baproblème oyo auquel toza confronté. Et j'estime déjà d'entrée de jeu eloko ya C'est quelque chose à saluer. C'est quelque chose à saluer, c'est quelque chose à saluer, mais j'estime aussi il faut réellement tout ça la plus et bato ça la plus, c'est nous les Congolais. Nous devons comprendre que dans le contexte il faut tout ça la plus, bato ça la plus, c'est nous les Congolais. Qu'est-ce que tu attends par là? Population kosala nini na ngongo? Congolais akosala nini soki tosala plus? Na minute oyo, on nous a demandé de rester à la maison. Soki nazali na 100 francs na ngai, natika na ndako, nabimaka peut-être pour acheter un pain, nakosala nini? Il est important, na contexte oyo, moto nyonso doit comprendre qu'il a sa part. Moto akokanisaka aza na part te, il se trompe énormément. L'État aza na part na ye, nga na part na nga, Congolais moyen aa na part na ye, Congolais nyonso aa na part na ye. Pourtant tozobeta déjà lisolo ya geste barrière, eza mpo biso nyonso tu tocombattre. Ntango na ye na question ya problématique oyo naposa par rapport à baprix, j'estime quelque part il y a de commerçants oyo mpe bazotala ntango eloko ekoti neti na minute oyo difficulté ya kobengisa biloko ebele ezali. Ye azoestime que na nkombo ya principe ya offre na demande, asala nini? Amatisa baprix. Amatisi baprix par rapport deux fois aussi à spéculation. Ntango ka balobi décision moko boye ezoya, ye ase tenir na eloko wana mpo asala nini? Amatisa baprix. Na ngongo oyo, likambo oyo ezobundisa biso etali espèce l'homme. Je suis d'avis que chacun d'entre nous, quelle que soit sa religion, Quel que soit bord politique na ye, quel que soit conception na ye ya mokili, neti vie eza précieux mpona biso nyonso tu. Il faut totia loboko na pâte mpo tomeka komema solution. E solution wana eza kaka te na makambo etali Covid na dimension oyo réellement ya maladie, mais eza lisusu na makambo etali biso sur le plan économique, mpo après Covid vie mosusu ekozala. E vie wana, mpo tofaire face na yango, il faut nécessairement remise en question ezala ya biso nyonso tu Bacongolais. Tokóma na vie wana. Aristote Ngarimi, baisse ya carburant, ya baproduits pétroliers, une très bonne chose, mais nangi na sala un petit crochet na maloba ya Diabanza. Le chef d'État, en prenant bamesure oyo azwaki, atiaki champ libre na bacargo, na bacamion nyonso oyo ememaka les denrées alimentaires ekotaka. Mais se pose aujourd'hui un problème: chaque pays akomi koluka nanu suffisance na ye, que sa population azala nango. Par exemple, biso awa neti na Kinshasa, en terme ya lait, sucre et autre chose, tozalaka mingi ravitaillé na niveau ya Lufu ozouta Angola. Soki lelo Angola moko aza na problème ya production, vous pensez que biso tokozwa facilement? Conséquence nango te que principe ya loi offre na ya demande se poser au-delà ya prix, boko baisser prix, mais soki boza esika kozwa biloko te, mpe comme mpe problème. Merci, ndeko Nkumu, mpona motuna na yo. D'abord, il faut qu'on rappelle awa théorie olobi oyo ya baétat. Il faut qu'on rappelle que un État, c'est comme un monstre froid. Il n'a ni ami ni ennemi, il n'a que d'intérêt. Donc un État, c'est normal, d'abord aza kotala survie na ye. Il n'a pas d'amis, il n'a pas d'ennemi. Ce qui est premier réflexe ya État, c'est d'abord à vivre. C'est ça d'abord. Mais avant nakende mosika, ndenge naloba eloko moko ya motuya mpe ya mabe koleka, ndeko Boloji alobi awa, esali ngai, c'est-à-dire que nakoloba nano ya mabe. Mpona nini? Ndeko Boloja alingi kolakisa peuple congolais ke soki mwana mboka Israel oyo tolingi ye mingi bakangi ye, ezali mpo bato ya PPRD oyo babengisi ye asamba, ezali mpo bato ya PPRD na UDPS nde bamemi ye kuna. Eza likambo moko ya lokuta, eleka moko soki koloba yango te. Ngai naza kosoutenir ndeko Israel Mutombo, tozali kotia ye maboko akende, aza na présomption d'innocence kino lelo, eloko moko te bakateli eloko etumbu. Mais ndeko Boloji atika koloba ete ezali PPRD, ezali mabe, ezali lokola malhonnêteté koloba bongo te. Est ce que moto oyo abengi ye wana naino ko azali moto ya PPRD? Moto oyo afundi ye, ndeko Godé Mpoy, azali moto ya PPRD? Alors mpo na nini koloba ete moto afundi ndeko Israel azali moto ya PPRD? Mpo na nini otangi nkombo ya PPRD? Ebandi ndenge notanga nkombo ya PPRD na likambo PPRD aza na kati te? FCC. Donc ese voilà, mais soki okobongisa, epe ezali kaka FCC lisusu te, esengeli mpo obongisa yango. Ndeko Israel, tozali na yo, ozali citoyen congolais, toya kotia maboko, tokotambola. Nazongi sikoyo na motu ya makambo etali prix. Ndeko, esengeli koféliciter État congolais na geste oyo fort asali ya kokitisa batalo ya baprix ya mingimingi ekali carburant. Oloji alobi variable nini basaleli? Surtout que na niveau à l'international, baril prix nango eza pratiquement 50 ou Ça veut dire que ekoétonner nga te po te pa ndeko Boloja, ekoétonner nga te, mais ça dit qu'il fait baréalité moko. En fait, économie na biso eza ko se comporter en tenant compte ya conjoncture na biso, compte ya baparamètre ebele. Ça veut dire que santé économique na biso ezali lié mpe na environnement na biso nzika kokende. Donc tout bafacteur nyonso wana ezali ko etiami likolo ya mesa, batali le pour et le contre po tokóma na ndenge. Ce n'est pas aussi purement que mathématique, tic au tac, non, on tient aussi compte de l'environnement, compte ya santé na biso nanu ya économie ezalaki yambo nde tokóma wana. Donc il faut d'abord koféliciter, koappuyer geste oyo basali. Ndenge ndeko na ngai alobi, il y a pas que ça. Le gouvernement d'ailleurs a exonéré pour une période de 6 mois na bataxe ebele ekocouvrir pendant 6 mois oyo tozala yango. Gouvernement a exonéré la République na basecteur ebele mpo toyeba comment est ce que toyeba kovivre, parce que c'est en fait eloko eza kofrapper biso oyo na Covid, tozwa yango d'une manière singulière te, tozwa yango d'une manière globale. C'est le monde en fait, c'est l'économie mondiale, c'est le monde qui est à genoux, c'est l'État qui est à genoux, c'est à dire que l'homme n'arrive pas à faire face à cet ennemi. Donc avec ces gestes ici, il y a lieu d'abord de féliciter, de saluer le gouvernement. C'est un très bon geste, il faut qu'il continue ainsi pour voir comment faire fonctionner l'État congolais. Merci, ndeko Aristote Ngarim. Je crois que Alain Bolodjo akozala na quelques réactions, mais Nathan na yo kaka tokota le premier thème. Premier ministre azalaki lobi avec quelques membres ya gouvernement, accompagné aussi na docteur Muyembe, liboso ya ba députés nationaux. Moi, j'ai retenu quelques points. Le gouvernement déjà débloqué 3 millions pour combattre Covid-19. Mais ce totali sur terrain, on s'est dit, quel est le travail qui a été fait par rapport à 3 millions wana? Aux observateurs de la société, ndenge ozomona makambo esalama, est-ce qu'on peut se dire les 3 millions est justifié na niveau ya makambo nyonso esalama na terrain? Prenons confinement ya Gombe ou encore sensibilisation eza kosalama autour ya Covid-19. Ndeko na ngai, eza quand même mpasi mpo nalingi nano nazonga nano par rapport ya question ya liboso. To éviter kosepelaka na basolution palliative. Ça, ce sont des solutions comprimées aspirine. Ezali lokola eloko ezalaki na 200 et 2240, ekomi na 1995, tobeta maboko. Non, c'est pas comme ça qu'on doit réfléchir sur l'économie. En économie, il faut boye ya kopesa ba variable explicative. Ebongaki na communiqué na alobaki: non, voilà, il y a eu baisse des prix na niveau international, ce qui veut dire le coût d'acquisition ya babiloko wana ekiti na tel pourcentage et la décision tozwi en tel pourcentage. Ça doit être proportionnel. Ezalaka te kaka non, tokitisi na 10%. Mais bokitisi na 10% sur base de quoi? Soki na niveau international il y a baisse ya 50%, toute chose étant égale par ailleurs, il faut que tosenti baisse au moins à 30%. Pourquoi baretenir, bamaintenir kuna, alors que bato bakendaka kosomba carburant libanda baza kosomba 100? Donc bakitisi 50% ya barevenu na bango par rapport ya acquisition ya eloko wana. Pourquoi on met 10%? Je crois que Ce qui veut dire, dans leur calcul là, Madame la mokolo bakopesa biso structure ya prix ya carburant, on va vous démontrer que soki prix ezalaka na prix wana, c'est justement parce que bango bapoliticien base retrouve dedans. Toyebi bastratégie wana, ndeko na ngai. Il n'y a rien de nouveau sur cette terre. Mais par rapport ya gouvernement, ngai personnellement nazomona ti na suka bakokanga gouvernement oyo to bakokanga badirigeant mpona nani, en ce sens na peuple en danger. Comment ça? Ndeko na ngai, tomoni ndenge baza kogérer Covid-19, c'est-à-dire que survenue ya Covid, bozomona teke eza baaventure. On vous fait un état de besoin. Qui a fait cet état? Non, mais le comité ya nani, cellule ya crise asali état de besoin, a tracé batableau na ye en forme ya budget. Ils vous disent que nous avons besoin de 135 millions de dollars. À l'époque, on avait moins de 5 provinces. Eloko ya liboso ezali par rapport à la sensibilisation. Ça demande de l'argent. Il faut recruter des gens. Parce que bapolicier nyonso baza kotelema, kotala, kokanga babarrière, font partie ya équipe ya riposte. Bato bazali kosala biso batest mpona kokóma ya babiro na bino, ils font partie ya riposte. Bachauffeur, baambulancier, bahôpital oyo bino boréquisitionné font partie ya équipe ya riposte. Ils doivent être motivés. Balobi par rapport ya dépistage, tozali na faible capacité ya kodépister, ce qui fait que eza kozwa biso temps ebele. Yango ozomona ke Non, mais na côté wana, timing est comme déjà réduit. Mais eza réduit, mais on est encore à 120. C'est moins que rien, mosala osala. Ah, mais yango azoba mpo il faut tosala kaka basolution moko palliative. Pourquoi on peut pas faire de choses na bato moko lokola bato bazali normal? Pourquoi il faut tosala kaka non, l'essentiel, on a fait quelque chose? C'est pas comme ça. Ce qui veut dire que soki otali déjà ce qui s'est fait, ozomona ke bato baza kodirige biso baozwa mboko na baaventure. Un jour bakokanga bango. Ndeko na ngai, na kati ya hôpital oyo dauti kotika monsieur Félix Tshisekedi azoya kuna ya cinquantenaire, il y a des gens qui ont fait près d'un mois, bazwi bango en otage, justement parce que baza koboya kobimisa bango mpo l'État afuti bango bafrais oyo ya bango bazwaki ya prise en charge. Zela, olingi oloba nini? Ke bato wana basi babiki na bango, mais mpo l'État futi te? Ndeko na ngai, eloko ezali vrai, baza komela kisi te. Zela, wana mwana ndimelo eza mwa pasi parce que zela, zela, ndeko Bolodja, zela, zela, zela. Video okopesa, so oza video okopesa biso. Yango nakopesa. Hier na clinique universitaire, il y a eu au moins plus de 20 personnes oyo l'État a pris en charge bafrais na bango nyonso, parce que depuis babikaki, bazalaki nanu garde wana lokola il faut koéviter ce que y ait plus de monde na bahôpitaux. Na clinique universitaire, comment se fait-il que na clinique universitaire, l'État a fait sortir des gens? Azala incapable ya kobimisa bato na cinquantenaire. Ndeko na ngai, bato bazali oyo ebongaki babima, babimi te. C'est justement parce que bazali prise en charge te et puis bato wana bamelaka lisusu kisi te, ce qui sous-entend que osali na hôpital. Ndeko na ngai, mais bakangi bango mpo baza kozela bapesa mbongo, ce qui veut dire que makambo eza kosalama ezali normal te. Et puis eloko moko ezali vrai, bapesi 3 millions ndenge oyo olobi. 3 millions par rapport à quel calendrier, par rapport à quel plan de décaissement? Parce que lorsqu'on a demandé 135 millions en moyenne, c'est-à-dire 10 millions par mois, non? Po ezalaki pour une année, bopesi 1 million 800, bopesi 1 million et puis boye kobakisa combien? 200 000 sur le 135 millions. Bobimisi 1 et 3 millions mpo na kosauver bavie ya bato. Yango ozomona eloko tozo remarquer ezali nini? Taux ya contamination eza komata. Tokomi déjà au-delà ya 800, alors que ntango batiaki baconfinement, tozalaki na moins de 100, ce qui veut dire que bazozwa makambo yango au sérieux te. Toza komona ndenge makambo eza kosalema, ezali kolakisa ke bato baye na souci te. C'est comme si mpo na bango COVID-19 ezali deal. Merci. Et ce n'est pas sérieux. Bakamwa te un jour bakanga bango mpo na baboyi koassister le peuple oyo ezali en danger. Merci, ndeko Alain Bolojo. Ndeko Diabanza, nangi kozonga na maloba na ye te. Les 3 millions étaient pour un temps, parce que le gouvernement va prévoir pour le deuxième trimestre na likambo oyo au moins 132 millions. Mais question moko etikaki ngai na likambo wana: na 132 millions, il y a 121 millions eza ya ressources extérieures. Est-ce que na ngonga oyo, pendant cette période de crise, on peut s'attendre à ce que des partenaires extérieurs bayela biso 121 millions na temps moko réduit, le rôle à 3 mois ou encore 6 mois, même si ça peut passer? Est-ce qu'on peut pas en ce moment ici compter la ressource propre na biso moko ou encore l'intelligence congolaise, avec tout ce qu'il y a comme proposition ya bandeko bazo komeka kopesa solution likambo ya COVID-19, pour qu'enfin qu'on en finisse une fois pour toutes? Raison pour laquelle ton abandai lisolo nalobi, la solidarité, elle est très importante. Les gens doivent comprendre. So likambo ekweli bato. Bato oyo boza bino nyonso tout par rapport à intérêt boza concerné na likambo wana, il faut nécessairement bino nyonso tout bozwa attitude moko na makambo. Ndeko Bolojo alobi, ntango abeti lisolo ya bato bazomela su kisi te, babimi te, moi j'estime quelque part l'hôpital en question, si tel est le cas, alingalinga te, aolanda mbongo ne na l'État ezala na kati ya dette intérieure, aosuka na olanda mbongo na ye. Et ce qui est bel et bien sûr, c'est l'État qui doit réellement payer dans le contexte. Ce qui est bel et bien sûr, libérer ces gens là soki nécessairement cellule à riposte et décider que baza déjà libéramable, quoi. Donc makambo na bango esili, bango baza déjà guéri. Donc j'estime quelque part na makambo wana nyonso, toyebaka nini tozolanda mpo na makambo etali intérêt ya Congo mobimba. E lisusu na lisolo ya 135 millions mpo kóma na l'État atie 1 million 800 et autres, l'État atiaki 1 million 800 mpo na première phase. Première phase ezali kosenga biso 3 millions 800 et c'est comme ça que l'État, na première phase, atiaki 1 million 800 et directement, sans tosilisa première phase, tokotaki na deuxième phase, ememi biso na troisième phase. Rapidité dans laquelle dossier ekendaki, moyen tobeta kutu lisolo ya deuxième phase ezalaki lisusu te. Selon cellule ya riposte, tokomaki obligé directement, vitesse ya propagation, tokomaki obligé directement ya kobeta lisolo ya troisième phase. Yango omoni na tenir compte na lisolo ya solidarité. Et moi, quand je parle de la remise en question, je regarde la remise en question du comportement humain. Lelo ntango tozobeta lisolo, ezomata mbangu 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 mbangu, bamesure ezozwama partout. Bamboka ekoki, eza bamboka ekoki mpo na discipline ya peuple. Difficulté France aza nango eza difficulté Allemagne aza nango te. Le peuple allemand est plus discipliné que le peuple français. Difficulté en France aza nango eza difficulté au Taïwan aza nango te. Donc quand tu es en train de voir, c'est une question d'ordre global. Zela, omoni lecture osasi, tokende na lecture wana, on va se rendre compte que le peuple congolais baza lokola bapeuple français, discipline eza mingi te. Je prends un exemple, principe ya distanciation. Lelo tomona port ya masque comme si bato baintériorise yango moke, mais likambo ya distanciation, ça pose encore un problème. So remarqué, na bus, na taxi, ça va encore. Na bus, bato baovanda ndenge balingi. Hier, le général Kasonga a dit policier soki alati masque te, bakokanga, kosala 15 jours na cachot. Mais chauffeur. Oyo azotambola na client alati masque te, ole bakanga client, bakangi na chauffeur. C'est juste mpona komema bato na barespect ya principe. Donc peuple congolais aza problème ya respect ba principe, donc pratiquement comme le peuple français. Mesure, je salue, mais je me permets de dire directement d'emblée, même kolata masque non, tolingi yango te. La plupart des gens lelo so babimi, baotia masque awa na se parce qu'il a peur. Voilà, il a peur d'être arrêté, mais il ne se protège pas contre la maladie. Eloko fo totya nanu liboso na comportement na biso eza protection ya maladie, même na distanciation. Là, je ne condamne pas le peuple. Toza peuple moko chaleureux, tolinganaka, toyebi oyambana, toyebi s'assister, mais il se fait que dans le contexte actuel, nous étions dans l'obligation ya kolongwa place tozalaki mpo tokende directement na place oyo. Et je crois problème ya riposte eza problème oyo eza d'ordre national. Chacun d'entre nous faut ayeba ndenge nini faut tosalela makambo mpo makambo avancer. Et je me permets de dire encore, les gens doivent comprendre, difficulté tokutana nango lelo eza mégestion ya Congo ya baane nyonso oyo biso tosali. Je ne me permets pas d'indexer tout ça, cette mégestion, même l'indiscipline que tu vois réellement par rapport à notre peuple, il y a un problème réel. Ce qui ça? Manque ya confiance ya institution, tout ça pendant 52 ans. Tant que eu indépendance, directement le peuple aurait cru que gouvernement tozwi eza ya biso, mais bahésitation na baraté ezalaki ebele pendant 5 ans. Olongwe, toye na 65 ti Mobutu aye kotika confiscation pouvoir, elongoli biso confiance na bolingo ya bainstitution. Et c'est ce que nous sommes en train de vivre. Et moi, je crois, le Congo tout entier, quel que soit ton bord politique, quelle que soit ta religion, faut tosangana po tomeka réellement kokóma na bapoint d'intersection. Merci. Biso nyonso toyebaka que bainstitution eza ya biso nyonso. Merci. Lelo un tel azogérer, lobi mosusu akogérer. Merci. Si nous ne sommes pas capables de comprendre que instrument oyo ndeko Félix azosalela, lobi ekoki kokóma ya bato mosusu, yo ozosapa yango, ozoboma Congo. Merci, ndeko Diabans. Ndeko Aristote, bandeko babrossé déjà un tout petit peu likambo yango, mais il se pose un problème lelo: mission nini bapesaki na équipe ya riposte? Je préfère que question bandeko nyonso bakoma yo obanda répondre yango, tokende na régime moko, tokozonga. Mission équipe ya riposte ezalaki nini? Est ce que la mission équipe ya riposte ezalaki comptabilité ya banombre de cas, ya banombre de guéris mpe ya banombre de morts, ou bien ezalaki de mettre en place un traitement ou encore un vaccin pour lutter contre le Covid-19? Bato bazomituna lelo. Omoni, soki bato bazondima mpe mwa moke te na population, c'est parce que bazomona te mosala oyo équipe de riposte ezosala. Lecture, est ce que vous avez un peu l'idée ya mission ya équipe ya riposte ezalaki nini? Muyembe bapesaki mosala nini? Merci, ndeko. Motuna wana eza mpena malamu, nasepeli na yango mpe na korépondre vraiment na yango. Oyebi, likambo oyo ya Covid oyo, ndeko, ifo naloba edéfier baétat oyo baza kutu ata na bahôpitaux ya malamu koleka Congo, mais Covid edéfier bango. C'est-à-dire que bamboka oyo kutu babongisama, bamilengela uto kala na bahôpitaux ya malamu, na bamonganga ya malamu, soki moto abeli na Congo, akende ta motu kozwa soin na Poto, mais malade wana kuna na Poto, baminganga wana na bahôpitaux wana bakoki te kotelemela Covid. Donc c'est une question oyo eleke, c'est une pandémie oyo efandisi biso à genoux, baétat nyonso. Donc eyesi kobakisa na Congo avec carence oyo tozala yango ya bahôpitaux na Afrique en général, ekomi likambo moko ya monene na makambo etali Covid. Yango esengeli toyeba yango, c'est une question générale, edéfier bahôpitaux, pas seulement le Congo. Soki tozongi na makambo etali Covid awa na Congo, ndeko, esengeli oyeba boye: ntango maladi wana ezalaki déclaré awa, je crois le 10 mars. Le 10 mars. Le 10 mars 2020 awa maladi wana ekoti awa, mokonzi ya mboka ye alobaki le 18 mars 2020, alobaki boye. D'abord yoka structure ya makambo ndenge ezali. Ya liboso, na présidence asali task force pembeni na ye, première structure. Deuxième structure ezali le comité multisectoriel oyo ezali géré par premier ministre na quelques ministres. E olongoli wana nde okomona secrétariat technique oyo bokuti bandeko Muyembe baza kuna. Sikoyo na secrétariat technique wana ezali éclaté na huit commissions. Donc secrétariat communique, secrétariat technique ya riposte ezali na kati nango. So okoti, bapanzi yango en terme ya commission, huit commission. Naye kotanga makele commission neti la prise en charge clinique, le laboratoire, la prise en charge psychologique, la communication, logistique et sécurité. Donc c'est à dire que eza na bacommission, parce que chaque commission aza kosala mosala na ye mpo ayeba kopesa rapport général na moto akokamba secrétariat. Donc c'est ça d'abord la vision. Il y a la vision eye na secrétariat technique éclaté na bacommission, et chaque commission aza kosala mpo ayeba kopesa rapport. Mais sikoyo, ndeko, nakozala na kimia te soki nalobi ete COVID ndenge ezali géré na Congo, ndenge eza kosalema na Congo, ezali esengo te. Ezali bongo te. Bakwaki ezali, bafaille ezali. Il faut korenforcer makambo ebele, ndeko. Il faut ya prise en charge dans sa globalité. Est ce que oyebi ke na mboka mosusu, mboka bapaya, bakenda même na bafaculté ya médecine kozwa baétudiant bakóma na kosilisa, bakomi mpe na kosilisa, bazwi bango, baye koassocie bango, baforme bango sur l'état et puis baassocie bango na prise en charge ya COVID? Esalemi na France. Est ce que oyebi ke na mboka mosusu ya bapaya yai na baimplication de part et d'autre, oyo ndeko na ngai afaire allusion ya solidarité mpo na kozwa justement likambo na dans sa globalité? Zela. Mais awa ndeko biso, zela. Likambo ya solidarité oyo ndeko Diabas azoloba, oyo pour relever, c'est une très bonne chose, mais on ne sait pas na équipe ya riposte cette volonté de s'ouvrir na bandeko nyonso. Je donne des exemples. Pas plus tard que hier, les chercheurs ya université, je crois officiel, quelque chose comme ça, ya Sud Kivu, basali respirateur moko, même si courant eza te, ekoki kofonctionner à l'aide ya manivelle moko. Boye tozomona barespirateur oza. Ngai moko nayambaki bandeko moko bayi bakoya na nini yango, baproposition ezozwama même à niveau ya traitement, mais on ne sait pas l'équipe ya riposte na biso s'ouvrir na bandeko nyonso. Il y a pas une association d'intelligence autour ya likambo yango. C'est quelque part bato azomona nde équipe de riposte, nalo bango na terme kino azoferme g. Exactement, yango il faut koyebisa bakino bayeba équipe ya riposte wana ezali éclaté na bacommission. C'est-à-dire que ntango yo ozwi likanisi noko, innovation ya malamu, rapproche-toi na commission oyo ezali na kati ya service technique. Yango nayebi eloko moko boye, ndeko na ngai, c'est-à-dire que na mboka bapaya baassocie même baétudiant ya faculté ya médecine mpo bazala impliqué. Même bahôpitaux privé mosusu bazali impliqué na mboka bapaya mpo na yango. Mais na komona ndenge eza kokende mpo na biso awa, naya kosepela mingi te. Mais c'est comme si kaka ndenge olobi, ezali un peu fermé, trop fermé. C'est-à-dire que baza kopesa cette opportunité te na chaque Congolais, chaque citoyen oyo aza na mayele, makanisi ya moke mpo atia kuna. Oyebi ke ndeko, nayebi te soki akende api, docteur Vangulu Tete, nayebi te soki omonaka ye susu, oyo abimaki ya na makanisi moko, abaki ye mpe aza na likanisi ya kopesa. Docteur Vangulu Tete azalaki d'ailleurs recommandé à travers une lettre epai ya mwana mboka Thomas Lwaka. Arecommandaki ye na service wana akende kopesa mpe likanisi na ye. Omoni baouverture ya bongo, c'est-à-dire que c'était pourquoi? Alors c'était parce que balingi kolakisa riposte boza na posa ya bato nyonso oyo aza na likanisi na ye mpo na koyeba kotombola yango. Eza likambo ya yo moko te otia yango na poche, eza likambo ya makanisi na moko te, fo kofungola yango. Bakommission oyo etiami. Et puis ndeko, oyebi likambo eza nini? C'est-à-dire que neti commission ya communication, c'est-à-dire que équipe ya riposte ndenge ezalaka wana, équipe technique ndenge ezalaka wana, bazalaka na commission mosusu babengi communication. Nayebi te cas. Nayebi te soki bayambaka bino chaque semaine, bosola ta na bango, so bosala bainterview na bango, baexpliquer, bacommuniquer en réalité ce qui se passe. Il y a un problème, déficit communicationnel. Bacommission yango eyebani te bakosala wapi, barapport yango ezebana te. C'est ça le vrai problème. Donc ezali mwa libungu tulu mpo na ngai. Tokende na régie bongo, tokozonga mbala moko. COVID-19, rapport journalier ya lobi: il y a 6, 863 cas testés positifs, il y a 103 guéris, 36 décès. Wana ezalaki rapport journalier ya mokolo ya lobi. Nalingi question bino nyonso bokoma yango: est-ce que il est encore important ou encore impérieux que toproroger lisusu état d'urgence na minute oyo, ou encore esengi tomeka un peu tolongwa na phase wana, mais to renforcer plus les mesures et puis la sensibilisation? Tozokende na régie. Ntango tokozonga, je crois que bokoyanola na question wana. Totala sensibilisation ya ndeko Mai Kalambai et puis lisungi oyo bandeko ya Congo Support Group bapesaki na bana ya Mbanzalemba na Livulu mpe na bandeko moko na Limete mpona kosunga bango na période oyo tozali nango ya COVID-19. C'est parti na régie bongo, tozonga. Eza ya solo azoboma. Mettons-nous ensemble, tobarrer ye nzela kuluna ya coronavirus. Mbote na biso nyonso, eza ngai ndeko na bino Mike Kalambai. Naye tosola moke likolo ya bokono oyo ekaboli mokili lelo, ezoravager mabota, babengi na kombo ya coronavirus. Ntina moi ya lelo, kisi to traitement moko approprié na yango ezwami nanu te. Nde boye esengeli totosa bainstruction nyonso baminganga baza kopesa na biso. Eloko ya liboso, tosokola maboko ntango nyonso na savon ebele. Toéviter bacontact na bamilieu public. Olingi osolola na moto, solola na ye na distance ya pas moins d'1 mètre. Soki oza na eloko ya kosala te, fanda na ndako, po virus ye moko aza na makolo ya kotambola te, mais biso nde bato tozotambwisa ye. Eloko mosusu, somba gel na yo désinfectant, tambola na yango na poche na yo, na sac na yo ntango nyonso. Fongola yango, sopa na maboko, désinfecte maboko na yo. Bandeko oyo batekaka, bavendeur na bavendeuse, osimbaka mbongo, osalaka na banque to na établissement songolo, lata gant, ekobatela yo na bokono oyo. Eloko mosusu ya motuya, tosalela bamasque. Eza kaka mpona baye baza contaminé te, même yo oyo oza na bokono te, lata yango malamu ntango ozokende na bamilieu public. Et même ntango ozolata yango, veille ke ozipa bavoie na yo respiratoire. Otia yango, ezipi monoko mpe ezipi zolo, koajuster na matoi. Toéviter baattroupement bipai bato bazwami ebele. Totosa mibeko ya leta. Bapasteur, toyebisa na bana na Nzambe na baéglise bafanda na bandako. C'est juste pour un moment, c'est juste pour un temps. Bikuki ya baéglise ya solo ekangami, kasi litoi na Nzambe te. C'est là même que je comprends le sens ya Matthieu chapitre 6: nous avons un Dieu qui voit et entend dans le secret, il nous le rendra. Dieu vous bénisse. Du président Okito Tongomo n'est pas resté indifférent face à la menace de la pandémie à coronavirus en RDC et en particulier dans la ville-province de Kinshasa, avec des chiffres exponentiels des cas confirmés des personnes infectées et qui continuent à susciter la psychose au sein de la population congolaise. Voilà pourquoi le président Okito Tongomo a dépêché son équipe sur terrain pour répondre à l'appel à la solidarité nationale lancé par le chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, et sensibiliser les Kinoises et Kinois sur les gestes barrières à observer et dictés par les autorités sanitaires pour éviter la propagation de Covid-19. Première étape de leur visite, c'est le marché Mbanza-Lemba, situé dans le quartier Livoulou, dans la commune de Lemba, où elle a apporté dans sa gibecière un lot important de denrées alimentaires comme par exemple sucre et le riz, mais également elle a remis de cache-nez, des gels désinfectants, des savons liquides, des kits complets de lave-mains. Ensuite, elle s'est rendue à l'orphelinat et à l'hôpital Henrika, situé à Limete 7e rue, où elle a fait le même geste. Quelques bénéficiaires n'ont pas caché d'exprimer leur satisfaction. Je tiens vraiment à féliciter le président Okito. Biso tobotami na Mbanza-Lemba, moi je suis de la famille Kimukusu. Toyebi bâtiment oyo, oyo babenga yango bâtiment ya papa Okito. Mais papa Okito ye moko na misu tomona ye te. Toyebi kaka vivre en étranger. Mais moi, ce qui m'a touché, c'est de voir une personne qui ne vit pas dans le pays présentement, comme je pourrais dire, qui n'est pas présentement dans le pays, mais qui a quand même le souci de la population congolaise. Donc vraiment, esika aza, Nzambe apambola ye. Papa Dongo fils, na bikolo ya bato oyo otindeli biso, bakomi awa mbala mibale, baye kopesa biso na nyonso oyo otindeli biso. Merci. Papa Okito, napesi yo na merci. Nazoba na monoko mboka banda ngweshi imwane udwena ututumisa yima ilau tugapa tusepila tukuwa merci lokuloko. Pour le représentant du Congo Support Group, il était plus qu'important de venir en aide à la population vulnérable comme l'avait demandé le président de la République. Congolais bazala confiné, ezosenga bamibatela mpona bokono ya corona. Président Okito Tongomo, il est tellement loin, très loin qu'il est na Angleterre, ayoki souci, motema esali ye mpasi par rapport ya situation tozovivre yango na Congo. Nous sommes là pendant cette période de confinement pour essayer un peu d'assister cet orphelinat et voir, visiter également. Et nous sommes venus avec nous, avec juste une assistance sociale. Il y a des sacs de riz, également de gel douche et de désinfectants pour assister ces orphelinats. Ok, merci beaucoup. Nous tenons d'abord à remercier Congo Support Group pour cette assistance. Bien vrai que nous sommes dans un moment de confinement, quand même, il faut penser à nous. Nous sommes très contents de votre visite et puis nous... C'est une affaire de tous, c'est aussi une réalité qu'il ne faut jamais négliger. Pour apporter sa contribution à la lutte contre cette pandémie, le député national élu de la FUNA, Ados Ndombasi, a mobilisé son équipe pour sensibiliser les Quinoises et Quinois sur les mesures d'hygiène à observer et les comportements à adopter contre le coronavirus, sans oublier les gestes barrières à appliquer. Elle était au marché Sékou Touré, au quartier Mwanantounou, dans la commune de Selembao. Cette sensibilisation est accompagnée de banderoles sur laquelle est schématisé des gestes barrières. Il y avait aussi les lave-mains et des gels lubrifiants, des kits complets de lave-mains et des masques réutilisables qui ont été remis au sous-commissariat de la police de la commune de Selembao. Ensuite, la même équipe de sensibilisation se rendit dans la commune voisine de Makala, au quartier Bolima, où même la police a bénéficié de ces dons. La population a réagi. Premièrement, na remercier honorable na biso aumela esika aza mpona reconnaissance na biso awa. Biso bana Makala tellement babosana biso trop, mais ye aza na mpona biso, atindeli biso oyo eza vraiment pasi, tosomba yango même si na 1000 francs, mais ye apesi biso yango gratuit. Donc aumela na ye, mpo na ye tokontinue kaka kovote. Tosenga papa Ndombasi merci ndenge arejoignaka bana Makala ntango nyonso. Nzambe apambola ye, mosala na ye ekende liboso mpo na bana Makala. Topesi ye merci ya mingi. Ngai mama nalobi merci mingi na yo papa Ndombasi. Badon na yo osalelaka biso, obosanaka biso te. Yango wana mpe ntango makambo ezalaka biso mpe tovotaka kaka yo. Bien que loin de sa base, celui qu'on qualifie l'élu le plus proche de la population est en réalité très proche de sa base depuis les États-Unis où il se trouve, Ados Ndombasi promet de mettre toutes les batteries en marche pour étendre. Merci Précieux Mouyoko, merci Maurice Djigandou. Je crois que ba mesure barrière oyo, s'il vous plaît bandeko na ngai, esengeli kotosa yango. Au-delà ya makambo nyonso ezobama autour ya maladi oyo, esengeli kotosa. Soki totosi yango kaka, tokomona ke tokomibatela malembe malembe. Merci na bino boza kolanda biso bisika nyonso, boza na Congo Central, bozali na Kamina, boza na Lubumbashi, boza na Kasavubu, esika wapi Eli Okese atie TV moko bato ebele, boza na Matete, prophète Boom Crash atie TV moko bato ebele, bozali na Allemagne, esika wapi Guylaine Ndongala leader mondial atie TV moko bato ebele. Merci na bino po ete boza mingi. Bosolo na politique asengi na bandeko nyonso balandaka ye bameka ko apporter mwa pierre na bango na likambo oyo Bosolo na politique aza kosala. Je crois que Sango alobaka na bino toza au moins na 9 concepts, ngai lelo nabakisi toza au moins na 12 concepts oyo ezali ebele, esengeli na biso tomemela bino ndenge bosepelaka na Bosolo na politique lokola émission, tomemela bino sikoyo ba concept ebele na nsima ya likambo wana. Mpo na yango tosengi na bino bocontribue ata ya moke, eza ata 1 dollar, mais soki omoni ke na makoki na yo okoki kopesa 100 dollars, kozanga te kopesa yango. Mais toremarke ke eza na bandeko moko, ntango kaka totie banumero ya compte, totie banumero ya mobile bank, bandeko moko bazwi logo ya Bosolo na politique. Tala compte yango ya fo ya ndenge wana, bandeko moko bazwi logo ya Bosolo na politique, bazwi sango, basali oyo ya bango. Ndeko na nga congolais, ntina periode oyo ya coronavirus ozokosa kaka, ozoluka kaka mbongo na nsima ya bato. Ovandi na ndako, nozalaka makasi na machine na yo. Ndeko, keba oya kokufa na corona pamba soki ozotika moyibi oyo te. Tika moyibi, tika. Naza korappeler na bino banumero oyo biso toza kosalela. Numero ya Orange Money, numero yango ezali 084 39 72 933. Numero boza komona liboso ya batelevizio na bino. Na bande lisusu, 084 39 72 933. Numero ya M-Pesa oyo tobengaka ya Vodacom ezali 081 355 26 32. Na bandeli, 081 355 26 32. Ndeko na nga congolais, au moins pour une fois, ata na periode oyo esengeli na biso tozala attaché na Nkolo. Tika koyiba, mpo koya koyiba boye, oyebi te ozwi nde corona, oyebi nde corona. Bandeko, je crois que natikaki bino na question moko na bandi na yo, ndeko Ale Bolodja: est-ce qu'il faut proroger encore l'état d'urgence? Parce que première prorogation ekosila lobi le 8. Est-ce qu'il faut encore proroger ou encore il faut kokata yango, mais kosensibiliser sur les mesures barrières mpona kosala likambo yango une fois pour toutes? Une minute, bongo tokota na deuxième point. Ndeko na ngai, je crois que olandi bandeko na biso ya pouvoir ndenge bauti koloba. Bose rendre compte que. Ndeko ya UDPS azali kosenga solidarité. Ndeko na biso ya PPRD azali auti ko mettre à nu le faiblesse en termes ya organisation ya fonctionnement, bien qu'il akolinga avoiler yango par la suite, mais c'est ce que nous nous constatons. La population azali ko manifester solidarité na ye. Un, nous continuons à payer des impôts. Tozali kofuta ba impôts. Nous contribuons déjà. Tozali kopesa l'État ba moyens pour qu'à sécuriser biso. C'est grâce à nos moyens que l'État azali ko s'organiser. Mais le problème n'est pas à notre niveau. Problème ezali plutôt na niveau ya bato oyo basengeli bazwa ba décisions. Et il y a des décisions contradictoires. Lokola nini? Ndeko na ngai, quand on a confiné la Gombe, en principe ebonga basala effort, basala dépistage. Ils l'ont pas fait. Au lieu que basomba ba équipement, basombi ba équipement te, basali chaîne ya TV. Au lieu que boluka ba équipement mpona kosala na dépistage, bosali chaîne ya TV. Au lieu que ba mettre Chaîne yango on dirait ezo émettre. Presque est-ce que chaîne wana ezo émettre? Ate émettre, oyo akolanda yango nani? Moto na moto wana na TV oyo alandaka. Au lieu de mettre l'accent, de mettre nos intelligences pour résoudre le problème, tokomi koconstater que bato bazali kodiriger bango nde bazali kokóma siko obstacle. Yango azolobaki bakozala complice. Sukisa na question. Et puis ntango ndeko na biso azali koloba par rapport ya résilience dans l'économie, il faut tosala effort, tosupporter tout les autres pays bazali na incapacité ya korésoudre baproblème na bango et frapper bato de tout. C'est vrai, mais chaque État aye na résilience, na capacité ya résilience na ye. Ce n'est pas parce que la France azali frappé na tel taux que biso tozala frappé na même taux. Non, nous, nous avons connu plusieurs épidémies que la France n'a jamais connues. Qu'est-ce qui a fait que tout ça? C'est l'organisation. Il faut mettre en place une bonne organisation et le moyen doivent suivre. Donc selon yo, gérer ma selon yo, organisation autour ya Covid-19 Non, sur le plan organisationnel, sur le plan il y a départementalisation, c'est bon. Mais le problème, c'est que vous donnez à Mouyembe une gestion, une grande structure, une structure complexe avec peu de moyens. Vous voulez qu'il fasse quoi? Bato bazali kosala makambo ya confinement awa na Gombe bazali sous-payé, bazali motivé te. Ozwi par rapport ya comment ba mesure bazali kozwa. Tout ce que nous vivons là, c'est le mimétisme. On n'a pas innové. Est-ce que prorogation état d'urgence? Nazokoma wana. Wana ezalaki ata phrase moko na osilisa. Est-ce qu'oyebi que dans ces pays, il y a des gens qui ont été guéris sans passer par les structures formées? Je commence Ça, tu m'informes. Ça, tu m'informes. Madame la ministre abiki na kisi nini? La ministre de l'économie. Non, c'est là, c'est là. C'est là. Non, Alain Bolodjwa. Ndeko Aristote, pardon. Madame guérison, Madame la ministre, est certifiée par l'INRB. Non, certifié, mais guérison. S'il vous plaît, s'il vous plaît. C'est certifié par l'INRB. Donc, traitement na ye, c'est la logique ya INRB. Exactement. Non. Attendez. Bon, il y a des gens qui sont guéris sans passer par INRB. Ceci na biso ezali boye. Bosala gestion moko ya transparence. Bozwa yango lokola programme à 100 jours te. Ne cherchez pas à profiter de cette situation pour que vous se faire une santé financière. Ce n'est pas correct. Eloko ezali vrai. Par rapport à ya prorogation, ya proroger. Non, le état d'urgence. Non, il y a état d'urgence. Non, il y a état d'urgence na confinement. Le problème ezali boye, ndeko na ngai. Si nous, la population, tokomi ko perdre confiance et puis c'est normal. To perdre confiance te ndenge na bokonzi oyo tomonaka ya kanyaka oyo nde baza kogérer. Soki biso toyei na confiance na bango, on peut faire route ensemble. Topesaki bango confiance, topesaki bango confiance. Confiance ya liboso ezali nini? Tondimaki tofanda na bandako, tosombaki biloko mpo balingaki baconfiner toute la ville. On avait, tozalaki na confiance. Bango mo baye baretirer décision na bango, baye komema biso na loyenge, ce qui sous-entend que lelo ata soki babakisi, c'est normal, la constitution le dit, baza na possibilité ya kobakisa lisusu 15 jours, mais pour quelle finalité? Merci, ndeko. Ezala te ke bobengi biso ko toba na continuer kofanda na bandako, pour quelle finalité? Si ya moyen lokola Ndeko Bolodja, tozolata baka, tozolata bamasques. Pesa ntango na bandeko mosusu baloba. Ndeko Diabase, est ce qu'il faut proroger encore pour 15 jours, une deuxième prorogation, ou encore il faut simplement mettre fin à cela, kozongisa vie normale, mais marteler sur les mesures barrières, mais aussi un cas moko du fait que bato ya batesté positif ezomata, ya personne atteinte na Covid ezomata, mais il y a un doute oyo ezocroître mpe na niveau ya population? Parallélisme wana eza te source ya oyo ekoki, en fait, eza te élément ekoki komema susu prorogation, ou encore ezali manque ya sensibilisation na niveau ya service ya nini? Question une minute. Question na yo eza na ba eza complexe. Na kobanda nano oyebisa bato que doute eza depuis le début. Doute, je tente réellement de le dire, il y a un problème réel dans notre pays où il est profond, lié à la mentalité congolaise lelo. Toi, on a difficulté à repérer sa confiance dans l'institution pour la simple et bonne raison, eza ngai te. Il fallait nécessairement ezala ngai. Les gens devraient réellement comprendre que le contexte a changé. Contexte, il y a confiscation au pouvoir, et ça sous contexte où toujours vivre te. Institution oyo Félix asimbi lelo, lobi mutu mosusu aosimba yango mpo confiscation ya pouvoir na mboka oyo ekomi impossible. Non seulement moko akokolinga mpo la majorité ya population congolaise endima yango te. E kozonga na likambo ya doute wana, oui, déficit communicationnel ekokozala, problème institutionnel ezo se poser, problème en mentalité ezali. Mais na ngai nazonga su na likambo moko eza important. Ntango ndeko Bolodjwa se permet réellement de dire bato babibi babiki sans protocole ya cellule à riposte, c'est dangereux, c'est très dangereux. Ah, Donc, jusque là, il ne sera pas réellement capable de le prouver. Voilà, il ne sera pas capable de le prouver. Et quand il parle réellement du ministre, la ministre est passée sur Top Congo, a expliqué ki ndenge nini abiki, alandi kisi po ezozala na bato badépiste, bakangi ye na maladi, atika ye na ndako, mais balandeli ye, alandi traitement. Bali na quarantaine na résidence na résidence na ye. Et c'est ce qui s'est passé. Et j'estime quelque part, tant tozoya na lisolo ya suka. Prorogation. Avant nakoma na prorogation, lisolo ya TV, ministre ya Santé alobaki sur Top Congo, eza don, ça n'a rien à voir avec l'argent, tout, c'est un don. Moto aye alobi ye au nom de la solidarité mpona combattre eloko oyo. Tala eloko ngai napesi ye, moto apesi nature ya eloko na ye, boboya te. Ce n'est pas l'argent oyo euti na riposte mpo basala chaîne wana. Ntango na ye sikoyo na likambo etali état d'urgence, nous devons comprendre que eloko eza en danger. C'est-à-dire baproroger ou baproroger te? Réponse na ngai, yango nazopesa réponse na ngai. Tokomi na suka pratiquement. Il faut to comprendre que eloko eza en danger awa eza bomoi. E na nkombo ya bomoi, constitution epermettre réellement législateur atia biso na position ya koniata eloko mosusu eza fondamental mpo na biso, baliberté. Merci. On ne peut pas se permettre ya kobeta lisolo ya kobundisa maladi oyo ezotia en danger bomoi sans tokende na état d'urgence. Il faut liberté ya moto eniatama mwa ndambo, ezala restreinte po permettre biso tokoka kobundisa. E mpo na kosukisa, kotala évolution ya cellule, je me permets de le dire, là je ne parle que de la cellule technique. Sukisa. Nakoloba évolution eza positive. Bawuti na 10 ya décès mpo lelo bakóma na 5 ya décès. Merci ndeko Diabanza. Ndeko Aristote, baproroger, bakata, mais un constat du fait que ya banombre ya batesté positif ezocroître, doute mpe na population ezocroître, que faire? Merci. On a 1 minute 30 sur. Merci ndeko Nkumu. Bon, na fait bopesi nga, bazopesanga maloba mingi te loko opesi ndeko Bolodja, nayebi te mpo na nini, mais nakoloba kaka be ndeko oyebi na kokabola makambo oyo ndenge nayoki ndeko moko mpe na ndeko mosusu. C'est normal population a revendiqué, c'est normal population a manifesté mposa aza na yango par rapport ya makambo ya Covid. Ndeko oyebi état mboka ndenge ezali wana na bainstitution nango, ça veut dire que na mboka normal, mboka oyo eyebani, état normal, ça veut dire que moto ndenge ozali wana, moto akoki kolinga yo te, moto akoki kosalela yo malamu te na vie koleka bainstitution ya mboka. Ce sont les institutions du pays, les grands services publics ya mboka ekoki korendre service ya mutu koleka ta tata to mama abota ye. Omoni mama, tata abota yo, c'est-à-dire aye korendre service moke par rapport ya bainstitution ndenge mboka eza organisé na mboka normal. Raison pour laquelle soki ozwi problème na yo na tata na yo abota yo, okende toujours mpe na justice. Soki ozwi problème yo na ndeko na yo, okendeke na justice. C'est-à-dire que justice ya mboka, bainstitution ya mboka esengeli ezwa yango en charge na makambo eza korevenir na baattribution na yango. Ya liboso esengeli toyeba donc peuple aza na droit ya kosenga prise en charge ezala total na makambo oyo etali Covid 2019. Ndeko, tokende su, tozonga epai naza kokanisa. Baproroger oyo to bakata? Ndeko, naza kokanisa, est ce que oyebi bacause néfaste tozwaka kovivre yango sur le plan économique soki kaka tokoyi tokobi kaka kokende bulubulu boye ndenge bato alingaka balobaka? C'est-à-dire que sur le plan économique, eloko l'État aza koperdre ezali totalement grave. C'est-à-dire que mboka oyo tokóma mokolo moko bafonctionnaire bafuta bango su te. Fonctionnaire alamuki na ntongo, mombongo ebi, parce que l'État aza su na mosolo te akofuta fonctionnaire. Mais ce sont là les politiques contradictoires. Tika ngai nakenda. Ça veut dire que l'État azangi mosolo ya kofuta bafonctionnaire, parce que toza kokende na dimension moko ya gouffre kokota makasi. Ekozala malamu te toyeba korefléchir comment vivre na malade oyo Covid, na lolenge nini toyeba kotia économie na biso ekende liboso. En fait, faut tokolisa makanisi ya koyeba ndenge nini tokozwa kobika, comment on peut vivre avec Covid et puis faire relancer l'économie, parce que bon, parce que Aristote, contre prorogation. Parce que, ça dit que c'est constitutionnel. Non, c'est constitutionnel. Naboyi te, naboyi te. Exact, voilà. Non, mais Exactement. Exactement. Ça dit que naboyi te. Il faut savoir kokabola confinement. Fonctionnaire akozanga, ndeko, tokozanga kofuta. Chers compatriotes, dans les moments difficiles, l'humain trouve toujours les moyens, les astuces pour s'en sortir. Aujourd'hui, toutes les activités sont en stand-by à cause de la pandémie coronavirus. Les usines ne fonctionnent pas normalement, les entreprises sont presque en arrêt. C'est ainsi qu'en Occident, où ils ont les moyens, les élèves, les étudiants, les collégiens, les lycéens, les universitaires apprennent en ligne grâce à Internet. C'est ainsi que Bienvenue à Saphir Hotel, un cadre VIP, propre et reposant au grand carrefour de Kinshasa, avec un service d'accueil digne de vous. Plusieurs catégories de chambres et appartements climatisés avec Wi-Fi et TV plus décodeur aux prix incroyables. Petit déjeuner y compris dans son restaurant aux spécialités congolaises et étrangères. Ouvert à tout le monde avec une réduction de prix pour les clients qui séjournent à l'hôtel. Notre adresse, A4 avenue Ikelemba, quartier Matonge, commune de Kalamu. Téléphone 099 991 74 21 81 600.